Congo, Congo nde mboka, mboka ngo mokengeli nkoi, mboka ngo mokengeli leopard. Mikolo toseka mosolo ya mboka Congo ekoki, tofungwani miso lelo, tomoni bozoba nyonso tosali. Matondo na baei banso bafongoli miso na bango mpo na koyeba buzoba nini basalaki oyo tosalaki biso nyonso, me bazali nano na kati na buzoba. Avec regret de constater que beaucoup parmi nous sont encore là-dedans. Bokobima quand? Mpo na koyeba ke avenir ya bana na bino eza na problème, eza na likama oyo ya bino moko. Bandeko, toakokende wapi? Toakokende wapi na kati ya nation oyo bakobela Congo mais esambwe na monde entier? Le monde se moque de nous. Mokili akoseka biso. Qu'est-ce na Congo? Il y a des hommes ou pas? Bango nyonso baza basi to mpe mibali bazali. Il y a des hommes aussi forts. Il y a des hommes, des femmes fortes aussi. Des femmes fortes capables de faire quelque chose. Mais tolobaka kaka na cas général que s'il y a pas des hommes, c'est-à-dire que l'armée eza wana te, mosala eza kosalema te, mampinga baza te. Nous allons vivre des cas que nous vivons maintenant. Soni, soni, pasi mpe mawa. Où nous mettons l'avenir de nos enfants? Bana na biso, place na bango ya lobi eza wapi? Ntango tokozwaka na maseki, tokomona biso nyonso toke eza nango maseki, tokosala na brillant, tokotya na propre après. Eh ben oui. Nzambe asunga ba moko na moko na kati na biso, Vuluzi Kimbangu apambola moko na moko na kati na biso, mama Kimpa Ndona azala kati na biso, bankoko na biso bazala kati na biso mpo na koyeba ke ya solo oyo manso takobela butu na moi, takomona yango ke tolobaki, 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 tolobaki ke tokosambwa, tolobaki ke moto wana akosambwa, nano asambwe te, akosambwa. Me mpo na ye aza komona yango nano maseki, akomona ke nanu te eza kokende normal. Mais c'est vrai ke toza ya kosambwa, Congo eza ya kosambwa. Ah ben oui, Fatshi asambwisi biso. Fatshi ye moko kutu epa na ye soni ezalaka su te, mpo soki soni ezalaka solo, Félix akoki kocontinue te na babétise oyo aza kosala. Hier, on a vu beaucoup de gens balekaki na chaîne mpona kodémentir te, boza kokosa, boya so lelo bolobaka te to akokosa, toakokosa, po ete nyonso tolobisaki bino hier, bandeko ebele bayaki wana te, Félix azalaki kuna te, te ya lokuta. Là on vraiment toinvite bino de passer là dedans et que chacun de bino aya kobisa biso ke non, boza kokosa biso. Tolingi nde tomona sikoyo bataliban na batutsi rwandais oyo bazalaki na biso hier, oyo bafingaki nga lobi, balobaki ke oza kokosa, oza kokosa. Tolingi mpe lelo baleka bakobisa biso ke non, foto oyo mpe bokosi, foto oyo bokosi. Baya batémoigne biso ke non, foto bosali montage. Boya kotémoigne biso ke foto oyo Félix Antoine na kati ya Kigali ezali montage pembeni na Sarkozy. Tozosenga na bino boya bodémentir ke non, foto oyo ezali montage, Félix Antoine azalaki ne kuna te. Voilà un. Tolobi lisusu, boya bobisa biso ke journal oyo ya Uganda oyo epubliaki ke Félix Antoine Tshilombo azalaki na kati na Kigali, journal oyo boya kodémentir ke journal oyo ya baugandais bakosaki. Boya kodémentir. Tona posa na bino de taliban, posa na bino bandeko, venez boyebisa biso ke non, c'est du mensonge. Venez bolobela biso ke non, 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 vous avez menti, eza lokuta, bosali montage, bokiti. Monsieur Mekameka na aéroport ya Kigali akitaki, boya kobisa ke non te, eza lokuta, boya kodémentir. Towana posa na bino ke bolobaka te article oyo, journal oyo, biso nde toke komango kuna na Uganda mpona koloba ke Félix Antoine Tshilombo azalaki na kati na Kigali. Honte à vous, vous êtes tous maudits, na bino na bana, vous êtes maudits qui la cinquième génération na bino comme Tshilombo que vous défendez. Et vous les Tutsis, les grands perdants, sachez une chose, vous les Tutsis, vous voyez ce qui se passe là na Ukraine, ce qui se passe avec Zelensky na Ukraine, vous allez le vivre. Kigali, vous allez le vivre textuellement, ce qui se passe en Ukraine. Retenez ça. Arrêtez la date d'aujourd'hui. Retenez, je vous dis que vous allez vivre. Kigali, oh, mes frères, mes sœurs, beaucoup moins ce qui va arriver à Kigali. Kigali, oh, vous pensez que non, je suis là à côté de Clinton, américain, je suis là à côté de Sarkozy, français, mais avec Zelensky, c'était aussi comme ça. C'était encore plus grave que Zelensky était avec Emmanuel Macron, comme un bébé sur les bras de sa mère. Et partout, soutenez-les. Toi, on n'a pas encore vu ça. Partout, on attend que ça. Allez-y comme Zelensky. Zelensky qui est en train de pleurer maintenant. Kigali, Tutsi, Kagame, avec tous ces Tutsis-là, vous allez vivre ce que vous n'avez jamais vécu. Vous allez le vivre. Tous ces talibans, oyo baza derrière les Tutsis, oyo baza derrière Félix Antoine Tshilombo, vous allez vivre encore plus pire encore. Lui-même Tshilombo, déjà que, hein, on appelle aujourd'hui les soi-disant présidents du Congo. Ce soi-disant président, qu'est-ce qu'il fait là? C'est lui, lui le traître. Ah, les gens ne comprennent pas partout. On dit c'est Félix Tshilombo, c'est lui-même le traître numéro 1. Il s'est dit qu'il est chef suprême. Chef suprême qui a trahir mboka boye, non. Et voilà, nous allons poser la question à Maman Marthe. Maman Marthe, ça vous dit quoi en regardant tout ce qui se passe là-bas? Ça vous dit quoi? Oyo eza koleka na monde entier, l'humiliation comme ça, ezolobelo nini? Tu remplaces l'humiliation, ocouvrir yango par l'argent. Mama Marthe, ocouvrir soni na yo na mbongo. Denise Nyankero, obomi soni na yo na mbongo, na bapapier ya mbongo, na basaka bavaleur oyo ozokitsaka wana, ocouvrir yango na yango. Attention, monde oyo eza moke, petit. Hey, tokomona. Et à vous les enfants de Tshilombo, vous les enfants de Tshilombo, bozokanisa te l'avenir na bino, que demain bokozala humilié na monde entier, hein? Bozopense nango te. On verra bien. Et surtout vous les talibans, continuez à vivre cela. Bokomona, soutenez toujours Tshilombo, continuez à le soutenir. Demain moko baloka te. Soki obaluki, biso moto kojuger yo te, Nzambe moto akojuger yo ke e obongwani e yo moto encourage le mal. Ah, lelo bongwani, fimbo kozwa ya kekele ya kimbango, croyez-moi, bokozwa bafimbo ya kekele. Voilà, bandeko bana somo ekolo Kongo, lelo tokosala kaka émission moko, tokosala émission mibale te, po ete makambo ezali ebele ya kosala mokolo na lelo. Ya songo ya solo, esengeli ke topesa matondo, matondo na Nzambe na bomoi apesi pema ya solo ke tokota na kati na émission na biso na mokolo na lelo. Alors, mes chers amis, est-ce que nous savons que Félix n'a pas droit de céder même 1 kilomètre carré ekolo Congo? Nous, vous savez ke aza na droit te. Boyebi ka na droit te. Comme na Brazzaville, ba même bêtise toujours. Vous, vous les Bantous, regarde les bêtises qui se passent na Congo Brazzaville. Sassou Nguesso se permet ya kocéder. Otokolakisa bino yango na émission, bokomona oyo nyonso totieleki bino, bokokamwaka ya des choses qui se passent là-bas, ezali ya grave. Acéder, akabi mabele ya Congo Brazzaville epai ya Barwandais. Barwandais no, eza ya biso, ekomi ya biso. Est ce que Sassou Ana droit kokaba mabele ya Congo Brazzaville na nani? Et les Congolais de Brazzaville sont là aussi en train de, oui, akabi te, akabi. Ah ben voilà. Et ba Congolais ya Kinshasa, oui, Félix ake kosigner baaccord. Sur quel droit il peut se permettre sans aucun référendum, sans accord ya Sénat, sans accord ya Parlement? Olobi ke non, na signé baaccord pour balkaniser le Congo, na signé baaccord pour céder. Mais bazomona biso baidiot. C'est comme si au Congo, il n'y a pas de juristes, il n'y a pas d'intellectuels. Comment un homme peut se permettre d'aller signer lui-même, la propre gré, a signé que non, je signe mes accords? Et les Blancs sont là à côté, Sarkozy, Clinton, les autres, oui, il doit signer. Sur quel droit? Est-ce que nous raisonnons? Sur quel droit Félix peut se permettre d'aller signer? Ça ne se fait nulle part au monde. Ça ne se fait nulle part au monde. Depuis mokili esalama, mokili bakomona biso babolole, bazoba. Comment balobi mpe ke oui, bayebi Félix a signé des accords? Est-ce qu'il a demandé au parlement d'aller signer des accords na kati na Rwanda, na kati na Luanda, na kati na Nairobi, na ke? Est-ce que asengaki bapopulation ke non, là on me demande de signer tel tel? Tout le parlementaire congolais yango, vous aurez des problèmes très sérieux, vous les parlementaires congolais. Pourquoi personne n'interpelle Tshilombo pour demander est-ce que les accords na kati na Nairobi, est-ce que c'était quoi? Est-ce que vous avez un texte des accords signés na Nairobi, signés na Luanda, signés na Kenya, partout ici nous sommes à Tamboli? Est-ce que vous avez ces textes-là? C'est là où ça va barder demain. Oyo bako interpeller tout ce monde. Oyo baza lelo na parlement, na Sénat. Est-ce que bozalaki nango? Mais pourquoi bointerpellaki Félix Tshilombo te mpona koloba mais non? Cour constitutionnelle oza wapi mpona kointerpeller Tshilombo? Mais non, comment on voit que on écoute oyo signé baaccord à gauche, à droite? Baaccord yango signé na permission ya nani? Nabandi korappeler, hein, à vous juristes, à vous intellectuels congolais, c'est là où ça ne tient pas debout. Tshilombo se permet d'aller signer et personne ne dit moi, c'est non, c'est son droit. C'est son droit, c'est le chef suprême, il est le peuple. Mais non, ezalaka te, ezalaka te ke lelo Félix akende kosigner accord acéder Congo, abalkaniser Congo. Et bozomona mpe non, c'est lui, il a signé. Il a signé, non? Félix a signé na Rwanda, Félix a signé na Ouganda, Félix a signé na Kenya, Félix a signé na Luanda. Mais est-ce que toza normal, biso? Toza normal po ete tolobaka yango mpe na minoko na biso? Mes chers amis, tozala tokóma bato, toa banyama te. C'est comme si personne parmi nous, tous ces gens qui se disent intellectuels congolais, n'ont rien dans leur tête. Comment tu peux ces responsabilités? On va mériter, tu as tonneau vide. Quelqu'un qui n'a rien dans sa tête, et vous pèsez peu tout ma casque, non, il paie. Alors il se permet d'aller faire des engagements, de signer sans accord, mon côté, mon pas lié, que non, mais rappelez un peu cet homme. Demandons-lui, qu'est-ce qu'il est allé signer? Est-ce qu'on peut voir le texte? Qu'est-ce qu'il a signé? Avec l'accord de qui? Personne ne pose la question. Il a signé, il a signé ma. Mais nous sommes malades. Nous sommes tous malades, mes frères. Excusez-moi de vous le dire, nous sommes tous malades. Même Indien bazo meka biso, ils sont d'accord, hein? Oui, il paraît c'est permis, hein? Est-ce que vous pensez qu'un président français peut aller faire des accords quelque part avec un autre État sans autorisation? Il y a Parlement, il y a Sénat français ou américain. Il y a eu des moments que même Joe Biden akoarrive te koexerce babiloko mosusu kotina basoda parce que nini, Sénat na bango eboyi, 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 comme eboyi ekosimba te. Mais biso tokotuna, toza kokomante, tokondimaka, mais avec l'autorisation ya nani? Na ntango tomipose baquestion wana ya solo ke mingi na kati na biso tokomimonaka ya solo toza bazoba, toza babolole, mpo topesa Félix droit ya ase permettre ke ya solo akoki kose permettre asala yango. Mpo na ntango tozocommenter, toakoautoriser que oui, tete aza na droit, mais non, aza na droit te, s'il vous plaît. Voilà, bandeko bana solo ekolo Kongo, ya solo eke makambo eza koleka na kati na ekolo Kongo, ya solo, mpo na nini tokomi na niveau wana? Mpo na nini bacerveau ezosala su te? Mpo na nini ce soi-disant intellectuel bakoyeba su te kolanda même batexte, bakoluka koyeba su te constitution ya pays, baluka koyeba su te droit na devoir ya l'État na bapopulation? Mpo na nini? Ils sont tous corrompus. Corrompus par qui? Par Félix Tshilombo et les Occidentaux. Parce que batie bango, donne les 21 000, donne les 33 000, et comme ça, personne va se souvenir. Bah, comme moi, là, le sauter. Bah, là, il va pour le parlement. D'ailleurs, oui, to prolonger nini, nini état de siège na kati na Nord Kivu. Vous êtes d'accord? Oui. Moto moko azo aloba non te, bango tout oui. Mpo na nini? C'est l'argent. Alors lobi, bandeko, bozanga bobosanaka te, todaye tokorapelaka bino que non, il faut kokanga baparlementaire nyonso oyo nyonso abandaki banda l'époque ya Kabila tii na époque nani. Tout ce monde, il faut kointerpeller bango nyonso, il faut basamba. Mpo na nini infiltration eyaki na kati ekolo Congo? Banani baautorisaki infiltration? Le parlement ezalaki po te yeba te ke na kati ya ministère ya défense, FARDC ezali infiltré? Parlement ezalaki wapi tout ce temps wana? Sénat ezalaki wapi tout ce temps wana? Alors bandeko, tobanda koyebaka déjà moko na moko na bino abandi kopréparaka badossier contre tout ce monde là oyo bazali na kati ya Sénat, na kati ya parlement, na kati ya baministère nyonso oyo ezali kokanga miso na bango moyen na l'argent. Voilà, bandeko, tozala na bango mayele. Voilà, bandeko bana solo ekolo Congo. Alors nakozonga mwa moke na nsima mpona korappeler bino des choses qui se passent au Congo, effectivement, pour vous dire que bandeko oyo bakomona na kati ya mbele ekolo Congo, baoyo baoccidentaux basilisa biso mayele, bakanga mayele na biso, bakanga mayele na biso, batravailla biso et bazocontinue surtout kotravailler, kokanga mayele la jeunesse, nos enfants. Nous, nos enfants aujourd'hui, leur jeunesse congolaise eza na kati na distraction totale. Eloko nini ezosala bango? E bakomisi bango bakolona, bakomisi bango bebe na bango badroit na bango te. Soki otuni mwana te, apréféré boyebisike kuna moto moko azokaba mbongo kuna, facilité, alandi. Mais oyo akoloba ke non, to se réunir, nous la jeunesse, toluka droit na biso, bayebi eloko moko te. Eloko nini ekosala bango? Ezali plan baoccidentaux baprépare yango banda kala. Badétruisa éducation, soki explika bino yango mingi, badétruisa éducation, parce que soki odétruire l'éducation, odétruire nation mobimba. Soki odétruire éducation, odétruire nation mobimba. Bana boza komona, nos jeunes, nos enfants oyo toza kotinda na bakelasi, baza éduqué te. Mpo na bango, baza kopesa bango bacours, bacours mo bapesa bango e bayeba na bango te nini droit na bango, nini devoir na bango na nation wana, ke lobi bakozala banani, bayebi na bango te. Nyonso eza kotravailler na maboko ya mondele. Alors mondele mpe epa na ye alobi non, toza koprofiter comme baza bazoba, comme baza encadré te, comme baza mal éduqué, sans éducation. Biso mpe tokolakisa, tozokenda bango malembe. Baye mpe wana babandi soki kosala plan ya kostériliser la jeunesse. Donc bana ebele, la jeunesse ebele bakobota te. Ezali plan moko tokolakisa bino, tokotiela bino yango bavideo, bokolanda yango bien lelo mpo alakisa bino ke ezali plan oyo mindele basali. Alors basali yango, baye na Kinshasa, bayeli bino badrogue ya modèle na modèle na kati ya Kinshasa. Badrogue wana mpona koaffaiblir baorgane nyonso ya bajeune na kati ya ekolo Congo. Bakomonaka eza plaisir, batiela bango na disposition na bango. Nzoka ya baplan oyo mindele basalaki. Souvenez-vous encore, boyo batangaka mingi, bo balukaka barecherche mingi, Chine na États-Unis bazalaki na guerre oyo basalaki na makambo badrogue mpo ete badormir, baendormir bachinois. Badrogaki bango pendant plusieurs années, babanda kosala badrogue mpo ete bachinois bayeba lisusu nini na bango te. Lelo baye kodécouvrir ke bakotisela biso badrogue, toyebaka yango te. Et à la fin de compte, yango bachinois bazalaka mingi na kanda vis-à-vis aux Américains mpo na yango. Voilà, bandeko. Alors lelo tokomona babombe, bajeune baza fini fini. Oublions-les, oublions bana na biso wana esili. Oyo bakomi bakuluna, oyo bakomelaka babombe, fini. Bajeune bakoti na angende, angene, non, angene, oui, angene, soki angene, oyo bakoyutaka na banini, tout ça, mitu na bango craqué. Bajeune bakoti, voilà, ndeko alobi opium, merci, c'est vrai, bakotisaki bango yango makasi, toyebi histoire wana nyonso. Bakoti na zondondo, zondondo kuna na Kinshasa kuna, olobi opesi bajeune, bajeune balobi: "Ah, eloko tobandi kozela nde po te vie na biso ebonga, yango oyo." Zondondo eza kosala mosala na bango. Inka balobi mosusu kuna eza inka, inka kuna, baindien banani baza kofabriquer yango ya kosakana te. Inka wana ezosala succès na kati na Kinshasa. Oyo mosusu babengi kizomba, kizomba mpe ebimi kuna. Wana nyonso badrogue oyo nakotangaka, bako badrogue, leta na biso ayebi bakombo nakotangaka ya badrogue nyonso. Bakosala yango mpo ete baendormir bajeune, bajeune baye basuna mitu esala so te, bakóma na bango lokola ndenge basalaki même na États-Unis d'Amérique. Bajeune noir africain nyonso bamise dona na drogue, voilà, babosana na bango avenir na bango. Alors, mes chers amis, s'il vous plaît, toluka moyen nini tosauver bana na biso, toexposer bango na danger te. Oyo mindele bazali kosala plan wana depuis 1900, depuis 2014, baaccélérer procédure wana oyo ya kostériliser bana na biso, que dans les jours à venir, dans les années à venir, dans 30 ans, dans 40 ans, bakobota lisusu te, c'est fini. E baza koyeba na bango te, ezali plan. Baza koseka biso na libanda, mais dans l'entretemps baza kosala, kokotie kosala badrogue wana mpona koaffaiblir bana na biso. S'il vous plaît, moko na moko na biso ameka de temps en temps komekaka kolamusaka bafamille, kolamusaka bandeko bakoti na kati na mosusu système bayeli bango TikTok, bakoti na kati, éducation eza kuna te, kutu kaka kofingana, kofingana. Et alors ezosala mpasi mingi. Yango émission ya Mvuluski Mbangu na ntango yaka esengaka ke tolamusa bajeune, bandeko na biso oyo nyonso baza koyeba te avenir ya mboka ndenge nini ezali kokende. Alors biso soki totelemi te, moto mosusu akotelema na place na biso aza te. Yango esengi na biso toluka ndenge nini totelema mpo ete todéfendre bana na biso, mpo ete bango moko baza na kati na bobungi. Soki biso totoye bango te, bamosusu koloba te ya ngai, oh, beaucoup ont commenté te, baleki na ngai baza bien, baza bien encadré. Mais soki bazwi lilala moko ya mabe, babwaki na kati na lila malala na saki nyonso, malala nyonso ekobeba. Donc nous avons un grand devoir ke biso nyonso totelema elongo mpo ete tomeka kolutter contre fléau oyo ezali kotungisa bandeko na biso na kati na mabele ya ekolo Congo, mpo ete ezali ya pasi mingi mpo bandeko ebele etali bango te, mais biso, nous sommes concernés dans cette histoire. Voilà, bandeko bana soma ekolo Congo, tokoti na kati na basujet ebele. Le président le plus bête de l'Afrique qui donne toute la richesse de son pays aux Européens. Hein? Moi, je ne dis pas ça là. Comment tu vas dire ça? Viens là, viens. On très vite. Ça me faut ça. Le président le plus bête, moi je vais dire ça là. Ça me faut. Oui. Le journal. Oui. Le président le plus bête des Africains qui donne toute la richesse de son pays aux Européens s'appelle. C'est toi qui a dit ça là. Hey, le journal. Le président le plus bête des Afriques qui donne toutes les richesses de son pays aux Européens s'appelle le président. Le président quoi? Il n'y a pas le nom. Le nom que tu as écrit là, tu ne peux pas lire. C'est le nom comme ça, le président. C'est le président quoi? Je vais couper. Hein? C'est quoi? Le journal. Oui, c'est le journal. Oui, c'est le nom. Le président le plus bête des Afriques qui donne toute la richesse de son pays aux Européens s'appelle le président. Le président. Tu ne peux pas dire le nom. C'est la nom, c'est la nom comme ça, c'est la nom comme ça. C'est le nom du président. Je ne veux pas le président, c'est le nom du président. Non, non, c'est pas lui, c'est pas lui. La journal, oui. Le président des Afriques le plus bête qui donne son, tout son, tous les richesses de son pays aux Européens facile, se rappelle le président. Le président quoi? C'est le président, non? C'est le président, c'est écrit là-bas, non? Le nom du président. Non, non, c'est moi qui dans le monde. Dans, dans, dans le tout, c'est moi qui qui veut comment je dis ça, je suis pas dedans. Je suis pas dedans. Il aime payer pour mon genre. Oui, il ne veut pas lire. Voilà bandeko ya solo ezali ya kosambwa, tozali ya kosambwa mpo ete ya solo na kati na mokili mobimba bayebi biso ke oui ya solo oyo nyonso eza koleka na kati na mokili. Kongo nde moto etikali nsima, Kongo nde moto etikali dernier, Kongo nde moto etikali na kati ya rang ya baprésident ya bapopulation oyo baza baplus zoba na monde. Tokomi nde biso bakosekaka biso de partout partout, bakoseka biso ya solo. No, ezali soni, mpasi na mawa. Bandeko, tondima yango, tondima yango, parce que oyo eza komonana, même bana mike na bamboka nyonso kokende na kati na monde bayebi masolo ta koloba, bayebi masolo. Et alors na ntango bayebi yango ke na kati na Congo il y a un président qui est là, étiquette soi-disant président, mais ye aza na azotravaille pour les autres. Et Tshilombo aza komona to akomona te mpa na ye, akomona te, eza yango normal. Mais kala tala bandeko, kosambwa oyo to akosambwa na Afrique mobimba, na monde entier. Si oke na Italie, bakomisa hey, président, le président congolais là, il est bête là. Si okei na Inde, hey, le président congolais là, il est bête. Oke na Qatar, bayi na bana mike na bakoko bi, ah, le président du Congo là, il est trop bête, les Congolais sont trop bêtes. Bandeko, wana moto moto moko owanga nango oza te ke na moment oyo baza kobenga biso toza baidio, bakobenga biso bazoba. Alors oyo toza komona Tshilombo na parler na kati ya présidence, akomona to akomona te. Toyebisaki ye une fois, nga nalobaki une fois: Tshilombo, osala semblant, mais kokangama na yo na nzoto, bana na yo na bakoko na yo bakoekangama bango na nzoto. Nanu président moko asambwa lokola yo kosambwa na mokili aza te, azala te mpe akozalaka te. Bozokanisa mbongo ebisa bino, bosala effort. Soki Tshilombo ake mayele, alingi osala effort ke makambo oyo ekomona noyo oyebi dignité ya moto ndenge bandeko mosusu balobaka basombaka yango te. Mais soki tokomi na niveau mpenza ke non, ya solo pays na biso ekomi humilie e tokomi bakomi koseka biso de partout, eza kosala mpasi na mawa komona ke tosambwe, tosambwe. Bongo ye moko Tshilombo azokende liboso ya bato, bakomona mobali aye akete na basodo bakolanda, mais na basodo batelemi oyo bazo na défilé, bamoni zoba, tala zoba azoleka, tala zoba azoleka, tala zoba azoleka. Mes chers amis, c'est pas moi, mais botala, eza insulte te, mais ya qualification. Eza insulte te, eza qualification, po te qualification toza kopesa ye, c'est partout au monde, c'est comme ça. Bovérifie yango, bokomona ke monde entier bazo se moquer de nous, monde entier bakosekaka biso. Moko akoloba te ke no te, okosi te, olingi olobake na kosi liaka wana, bake te, okosi. Oyebisa biso soki na bapays ya West Afrique, na bapays nyonso, même na nord, na Maroc, na Italie, na Chine, partout, soki président na biso na considération to mpe biso bacongolais na moment oyo toza na considération ata même ya 1 % eza te, 1 % eza te. Voilà bandeko bana solo ekolo Kongo, ya solo ete oyo nyonso eza koyela biso na kati ya mabele ekolo Kongo, biso moko toakomona yango te, tokokota nango bavantime nde toza kosambwa koleka même bana na biso, mpo ete ya solo bana na biso bakosambwa, mpo ete na oyo biso tokoseme nga na yo lelo, bango mpe bakosambwa, mpo ete bakomona ke batata na biso batikaki makambo. Bonjour Vincent Herouet. Bonjour Dimitri. Alors Vincent, le Rwanda célèbre le 30e anniversaire du génocide des Tutsis et des Hutus modérés. Le président rwandais Paul Kagame dénonce la communauté internationale qui, je le cite, a laissé tomber les Rwandais en 1994 par mépris ou par lâcheté. Alors objectivement, il a raison. 800 000 Rwandais sont tombés au sens propre, fauchés par les balles et les machettes. Le monde regardait ailleurs et ne voulait pas s'en mêler. Mais Paul Kagame est mal placé pour faire ce constat amer. Il accueille pour les cérémonies son protecteur Bill Clinton quand il était à la Maison Blanche. Celui-ci s'est obstinément refusé à toute intervention au Rwanda. Il comptait sur la guérilla de Paul Kagame pour stopper le génocide et conquérir le pouvoir. Et c'est bien ce qui s'est passé. Alors à Kigali, il y avait aussi ce week-end deux ministres français, hein, celui des Affaires étrangères et le secrétaire d'État Hervé Berville, qui est un rescapé du génocide rwandais. Depuis 30 ans, la France est bourrée de scrupules, de mauvaise conscience. Elle a échoué au Rwanda. Cet échec pèse d'ailleurs lourd dans le discrédit de sa politique africaine. Mais au moins a-t-elle essayé de faire quelque chose. D'abord, elle a retardé l'heure du grand règlement de compte entre Tutsi et Hutu en tentant d'organiser le partage du pouvoir entre le régime en place et les maquisards venus d'Ouganda. Le 7 octobre, quand un missile Exocet tiré, livré à l'armée ougandaise et tiré par on ne sait toujours pas qui, a abattu l'avion du président rwandais et pulvérisé ses accords d'Arusha, la chasse à l'homme a commencé. La France a alors tenté en vain de réveiller le Conseil de sécurité, de secouer la patrie des Américains, de mobiliser l'Europe et l'Afrique. Elle s'est obstinée et elle s'est piégée. Elle a obtenu un mandat des Nations Unies pour stopper l'hécatombe. C'était trop tard. La moitié des Rwandais avaient déjà reflué vers le Congo voisin. Et c'est là, au pied du volcan, au bord du lac, que le massacre continue. Vincent, on ne peut pas comparer le génocide rwandais et les violences dans l'est du Congo. Le génocide rwandais dépasse par son ambition les autres massacres. Il ne les a pas arrêtés. Il continue de plus belle. Et comme le dit si bien Paul Kagame, le monde laisse tomber. Il y a au Kivu des casques bleus, une force d'Afrique de l'Est, une autre d'Afrique australe, en plus des mercenaires venus d'un peu partout. Mais personne n'ose dire à Paul Kagame, 30 ans, ça suffit. Depuis 30 ans, son armée prétend combattre les Hutus revanchards. Mais l'ONU entasse les rapports qui documentent les tueries, le pillage du coltan, du cobalt, de l'or, tout ce qu'on ne trouve pas dans le sous-sol du Rwanda, mais que le Rwanda continue d'exporter. C'est le mobile de ces crimes de masse. Cette guerre a fait au moins 10 millions de morts. On a arrêté de compter les victimes depuis des années. 500 000 femmes ont été victimes de viols de guerre. C'est l'estimation du bon docteur Mukwege qui répare les femmes. On lui a donné le prix Nobel de la paix, ce qui est plus facile que de réparer le Congo. Vincent, quelle est la situation en ce moment? La guérilla du M23, appuyée par 2000 soldats rwandais, assiège Goma, la capitale régionale. Ils sont bien équipés. Ils ont même abattu un drone d'observation des Nations Unies avec un missile solaire, c'est dire. Au total, 1,5 million d'habitants ont fui leur maison. 600 000 déplacés s'entassent à Goma. On y manque de tout. Paul Kagame nie l'évidence avec véhémence. En juillet, il sera réélu pour un 5e mandat. Et la France qui s'obstine, accusée de crimes qu'elle n'a pas commis, le félicitera. L'œil qui est dans la tombe rwandaise et qui regarde la France est un œil crevé. Il voyait flou hier et il est aveugle au drame d'aujourd'hui. Signature Europe 1, Vincent Hervé. Voilà, voilà Bandeko, tout ça, en écoutant tout ça, qui est humilié plus dans cette histoire? La personne est humiliée plus dans cette histoire, c'est Félix Antoine Tshilombo. Ce n'est pas Hippolyte Kanambe à l'âge de Kabila. Retenez une chose, mes chers frères, mes sœurs. C'est-à-dire que on sait que Kabila, aza moko ya Batutsi, venant du Rwanda, aye kosala mission na ye. Mais donc, excuse à Kabila, les gens peuvent dire, écoutez, oui, c'est normal, il avait comme mission de faire ça. Mais Félix, il n'y a pas d'excuse, mes frères, mes sœurs. Avec Félix, tout ça, eza kokole ye na corps na ye, na âme na ye, eza kokole ye, que non, aza un vaurien. Tout ça, parce que quand les autres critiquent, quand les autres voient, parce qu'ils analysent des choses qui est vraies, qui se passent au Congo, quand on voit des choses à Nini, mais Félix n'arrête pas à dire des bêtises. À la moindre escarmouche, j'attaque le Rwanda. E akokima ndako na ye, nakokimisa ye ndako, asakana na bato misusu te, asakana na Fatshi Béton te. Vous pensez que dans ces histoires-là, nani eza kohumilie nani? Eya kohumilie un, le papa de Tshisekedi, Etienne Tshilombo, parce que Etienne Tshisekedi Mulumba, à l'époque, alobaki trop, mais dans la tête, ezalaki zéro. Alobaki trop, na UDPS balobaki trop, na mitu na bango ezalaki zéro. Bande des escrocs, des aventuriers. Eyeba lelo ke ah, ezalaki académie, académie de frappeurs, académie de voleurs na wapi na kati na UDPS. Baprouve yango parce que tomoni ke baye na bafrappeur, baye na bamiyibi e bazobosana ke tout ce qui critiqué hier eza wana ekei te. Basilisi bango touche touche epai ya batutsi. Batutsi basili bango touche, abi bogangaki mingi, allez signer les accords awa. Yo ozaka pa yo olobaki nini? Oui, okobengana bango. Olobaki nini? Okopesa bapolicier bavoiture, okopesa bango bandako. Oui, soki nga nazwi, biso tozwi pouvoir, bokokóma na bavoiture, bokokóma na bandako. Yo prometaki bango or abosani ka aprometaki bango, abosani ka alobaki mpo te batutsi baki pouvoir te te. Tosimiseka touche ye kaka azwa pouvoir po te sambwisa esukisa mpe politike nyonso. Et voilà, esambwisi UDPS, esambwisi bakasaïens, esukisi politike ya UDPS par terre. Wo voilà la situation oyo takomona. Et voilà, batutsi baza kokontie parce que bakomi na sukare te. Neti tokenda topesa bino nyonso, bokocomprendre ke nyonso tokolobaka, batutsi bakomi na suka, bazomona ndenge ya kosala te avec la communauté internationale. Mayele esili bango. Ko mayele esili bango, babidja ke ce qui s'est passé, ce qui se passe aujourd'hui na kati na Ukraine, je vous dis et je répète tout le temps, regardez dans vos rétroviseurs. Bo bakumbaka so otala na rétroviseur, okomona la guerre na kati na Ukraine. Botala kuna miniature, bokomona Congo ya miniature. Bolitelaka eloko olemisaka bino, bobosanaka yango te. Congo ya miniature eza kuna. Alors tout ce qui se passe na Ukraine, soki bomoni Ukraine a gagné, donc autant a gagné, mettez-vous en tête que oui, Rwanda akogagné, Kigali akoganye, Uganda akoganye. Soki baganye te, bobanga te, bana mama Congo, bobanga te, bobanga te. C'est vrai que la situation ndenge ezali wana ezali kobangisa bango. Babi déjà ke bakoganye rien eloko wana po ete oyo nyonso esalamaki. Aujourd'hui Félix, le traître facilitateur, et Jean-Pierre Bemba oyo azali na kati ya défense, oyo mwana mosala ya ba Ougandais ya Museveni, bazwi baarrangement, bazosala nyonso na ndenge ke bafaire tomber Sake na Goma. Donc ndenge bake kosigne baaccord, bango baza komultiplie baeffort na bango ke Sake na Goma ekweya, parce que bazwi déjà mbongo wana ya 400 millions. Bazwi baaccord ke oui, soki etombe, yo kozwa autant, yo kozwa autant. Basi bapesi baaccord yango wana. Akendaki mbango kosigne na kati na Kigali. Ndenge akende kosigne na kati na Kigali le 7 oyo euti koleka, donc c'est à dire que Félix aza kozela part na ye ya gâteau. Et alors baoblige mpe ke non, mpo ozwa part na yo ya gâteau, il faut Sake ekweya, il faut Goma ekweya. Mais aza na problème ya grave, Jean-Pierre Bemba avec FARDC akofacilité bango mpo ete asala. Mais les wazalendo, nos frères wazalendo, balobi pas question. Ekomi bango ndongo. Félix n'a pas droit. Félix a créé bawazalendo na ye oyo tolobaka ke bawazalendo bataliban. Bawazalendo wana baa na force te. MONUSCO wana, bawazalendo na ye baugandais, na se nalobelaki bino yango, eza six bande ya bawazalendo oyo baza wana, mais baza na puissance te parce que bacréa bango kocréer. Ya de vrai wazalendo oyo baautochtone oyo bazali indépendant, balobi ça ne colle pas. Bango condition, balobi pas question. Bravo mes frères, napesa déjà bravo là vous êtes. Continue na lutte, c'est que tokolonga bitumba oyo mpo ezali ya Nzambe, tokolonga yango. Et voilà, oyo nani, Jean-Pierre Bemba na Félix bazwi mission ke bafaire tomber Sake, bafaire tomber se Goma, ndenge bakoyisaki Bunagana, etikala kuna na Minembwe. Mais ekomeli bango ndongo parce que à cette époque là bandeko ebele bayebaki yango te, bawazalendo ebele bayebaki te ke mission ezalaki ndenge nini. Ntango tobandi koloba ndenge ondima te, mais sikoyo conscience bango ekomi tokoperdre. Tokoperdre mboka ndenge makambo eza kokende. Alors merci, merci pour la compréhension. Ndenge nini toakomona. Alors bandeko bana somi ekolo Congo, alors c'est à vous, biso bana somi ekolo Congo, biso moko tobunda bitumba oyo. Bitumba eza ya biso, nous sommes tous concernés. Toza na sûr et certain que elonga eza ya biso. Alors comme elonga eza ya biso, biso na bino tobunda elongo. Moko na bino adécouragé te, ndeko, ndeko kodécouragé te. Ndeko kodécouragé te, kobanga te. Cause tolobaka yango tout le temps, cause eza noble et juste et la victoire est certaine. Oyo tu bazosala wana eza zéro mangungu. Barataki déjà occasion na époque ya Kabila, barataki occasion na époque ya Kabila. Bazalaki na baministère de centralisation, basalaki 27, 26 pour 27, ekweyaki mai. Kimbango abebisaki makambo na bango, ekotela bo mobulu. Bazalaki na armée, bazalaki na nyonso, mais sikoyo c'est fini. Bokinga papa, mama, kobanga te, kobanga te, kwa bondimela nga, bobanga te. Félix akokima. Félix ndenge aza wana, azoyeba te sikoyo quoi faire, parce que akoki sikoyo ameka kocorrompre bawazalendo, aéchoué. Ameka kocorrompre bacongolais e bawazale, banani, ba banani, banyama molenge baza bandeko na biso, échoué. Biloko tu ameki meki, échoué. Sikoyo zongisa mbongo ya bato, babi te, toopesa biso mbongo, mais cette fois-ci osala effort ke bamboka wana etombe. Akotombe sango ndenge nini? Moyen eza te, moyen eza te. E bamboka wana etombe, ekomi na ye problème. Voilà, bandeko bana so mikolo Kongo, ekomi na problème. Alors toke nanu na kati na Kinshasa, totala comment est-ce que les jeunes baza kopenser, ndenge nini mpona avenir na bango, po ete ntango toka kolobaka makambo oyo, toka kos'adresser beaucoup plus na bajeune na biso, po ete moko na moko na bango bayeba ke avenir ya Congo eza entre leurs mains. Soki bajeune bayebi yango te, baza conscient te ke avenir ya mboka na maboko na bango, eza pasi. Ala la jeunesse. Bonjour monsieur. Bonjour monsieur. S'il vous plaît, vous pouvez. Non, non, laisse tomber. Ah. Laisse tomber. Moi aussi, j'ai fait le même boulot. Ah, mendiant. Collègue. Ah, voilà, merci. Collègue. C'est la famille. Ton collègue. Ah, ok, merci. Merci. Bonjour monsieur. Bonjour. S'il vous plaît, vous pouvez. Ah, c'est le même boulot. C'est aussi le même boulot. Mendiant. Oui. Ah, merci. Ok. Ah, la mendicité. C'est vraiment populaire. Monsieur, ça va? Oui. S'il vous plaît, vous pouvez. Non, non, j'ai comme ça. Moi aussi, je suis votre collègue. Mendiant. Oui, oui. Bonjour. Ah, bonjour. S'il vous plaît, vous pouvez m'aider avec un seul. Ah, oui, je suis du domaine. Ah, mendiant. Ouais, je suis En tout cas, c'est la famille, hein. Ah, je En tout cas, qui ne dit? En tout cas, ah, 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 ah. Aïe, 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 aïe. Ah, qui, Kinshasa, la mendicité maintenant, c'est partout comme ça. Ah. Chef, bonjour. Ah, bonjour, monsieur. S'il vous plaît, vous pouvez m'aider avec 500 francs. Je. Ah, non, mon frère. Ah, non, mais bien, oui, monsieur. Ah, non, c'est ce que moi aussi j'ai fait. Mendiant. Ah, Ah, courage. Courage. Voilà, courage aux mendiants. Voilà, c'est ce que la jeunesse congolaise aujourd'hui, bango nyonso facilité, bapréféré facilité wana. Oh vieux, mon pa oyo oleki bango, oyo nani. Voilà, bakomona, baza koyeba te. Bandeko, ntango tokoloba makambo oyo, eza blague te. Boéduquer bana na biso, toéduquer bana na biso. Soki nalekisi babiloko ya boye, eza teke mpo ete tosakana, mpo te eza important, mpo ete moto akozala épargne na kati na dossier oyo aza te. Eza plan moko bamindele baza na nsima makambo oyo e bakomisi bajeune boye et c'est fini. Bapréfère facilité, babiseke kuna. Ah, vieux wana azokaba la moyen te, kende kuna, akozala. Vieux wana keye, akoti kuna, akoti na bureau, abi nakokabela la petit komwa rien wana besoin telefone ya boyoka nti bino video moko. Petit, ale kitya pantalon, kitya pantalon, nasala makambo. Le petit nzoka te, azwi ame na ye. Mama, yo elenge, yo ndeko oyo oza na Poto, soki ozomona yango blague, mamosu ndeko no asi akota ja na kati ya makambo wana, basi bazwa molimo na ye na kati ya makambo oyo. Ntango tokolobaka, topesa conseil, tolamusa bajeune, tobengana bato wana nyonso, tobengana bango. L'article 64 uto tokolobaka la révolution populaire. Sans yango, bandeko, oyo akoloba na kati na biso abi te, nga kuna na nga na bana na nga so wana na Poto te. E bana bana poto bolobi bakokende Afrique te, banakuta na bageno te, mbuma malala mabe bakutana na bango te. Soda mosusu alobi te, nga na mwa bana nga nyonso baza na poto, bavanda poto éternellement, bakozonga te na Congo, na Afrique, bakutana te na bambuma mabe, malala mabe. Ah, bandeko, ntango yango nakoteyaka, oyoki ngai malamu, oyebisa mpe ndeko mosusu ke non te, tosala effort, tomobilize bajeune na biso mpo ete tosala mosala oyo. Alors soki bozomona kaka mosala yango ezali ya nga moko, mpo ete eza na intérêt na nga moko, bino intérêt na bino eza te, ya mpo ya bino baza na poto, ya bino baza na boye. Ah, papa, mama, likambo te, nga nasali oyo ya ngai devoir. Alors tokotala ndenge nini ekoya mikolo elandi na nsima. Wana bandeko bana so mikolo Kongo ya solo ke tokei wapi? Tokei na kati na oyo ya malikama ya minene ezali koyela biso na kati na mabele ekolo Kongo, ya kotala ke bandeko ebele bayebaki te ke ya solo Kongo tokokóma na niveau ya boye. Bazalaki kidiba, babandi kosaboter tout, bandi konégliger tout, mais tobandi kokóma na série ya problème oyo ke ezosenga ke moko na moko na biso atelema, aluka nzela ndenge nini tokobima na kati na kabakata na likama oyo eza koyela biso. Alors bandeko, tokei na kati na mboka Nord Kivu. Na kati na mboka Nord Kivu, ya solo ke situation eza kuna mpe ezali mobulu, parce qu'il y a une grande confusion. Botala makambo nini eya koleka kuna na Nord Kivu. De petits commerçants qui œuvrent à la petite barrière rwando-congolaise au niveau de Goma. Petite barrière où s'exécutent les travaux de modernisation des infrastructures pour les services transfrontaliers. Le gouverneur militaire ad intérim de la province du Nord Kivu, le général-major Peter Chirimwami, s'y est rendu ce samedi 30 mars 2024. Le chef de l'exécutif a visité le grand chantier inscrit dans la vision du président de la République, Félix Antoine Tshisekedi, et calmer la tempête de ceux qui n'avaient rien compris de la logique des travaux. L'évolution des travaux qui sont en cours ici. Mais aussi, il y avait un problème parce que nous avons reçu la correspondance de l'entreprise des OVD qui nécessitait à ce qu'on puisse bloquer le trafic vers la grande barrière. Nous avions pensé que ce ne pouvait pas être pour la population, ce serait encombrant. C'est comme ça que nous sommes venus avec les ingénieurs, les OVD, étudier une voie de sortie. Et nous venons de trouver. Voilà, merci mes frères. Natieli bino vidéo pour vous expliquer un peu qu'est-ce qui se cache là derrière. Vision ya chef de l'État en ce moment que pays wana, barrière wana oyo, grande barrière na petite barrière oyo eza na kati ya ekolo Congo, mais ezopesa na Rwanda. Bakongolais bamonaki yango très mal. Comment que pays toza en guerre na Rwanda, toza en guerre na Uganda, il faut bakanga frontière, faut babloquer yango? Mais Félix azwi ordre kuna ke non, frontière ekokangama te. Batravaux baza kosalisa wana ezali batravaux oyo Rwanda moto apesi mbongo, Rwanda moto afinancer batravaux wana mpo ete basala nini? Frontière wana, babongisa misala wana. To déjà baza kosala wana avance déjà mpo na bango ke oui, Goma eza mboka na bango e baza kobongisa na frais ya bango. Eza te ke non, Félix, eza vision Félix te, mais eza vision ya Kigali oyo boya komona makambo eza kolekana. Botala niveau nini Félix azomema Congo, botala niveau nini ya trahison. Obien alobake non te, barrière oyo, frontière oyo, tokanga yango te, baza koembellir yango mpo na Rwanda. Rwanda baembellir yango ndenge biloko ebele ezosalama na kati na Goma. Goma, la plupart toyebisa bino, bamingi boyebaka te, Goma ekóma déjà na kati na baadministration. Barwandais baza ebele na kati na Goma oyo basala na travaux publics, na administration na kati na Goma. Mais secret wana babomba bango mpo na bango, déjà ezalaka bango bagéraka yango. Yango bazokomona baya kosalaka, babongisaka makambo kuna na kati na Goma. Nyonso wana trahison, traître numéro 1 ezali Félix Antoine Tshilombo. Mais toyebi kaka kolonga yango te, mais totala kaka ndenge nini akokende. Voilà bandeko, eza ya pasi na mawa ya komona makambo oyo ezali koleka kuna na kati na mboka na biso, na kati na Nord Kivu. Na kati na Nord Kivu toujours, voilà, wana econfirmer ke ya solo Félix Tshilombo oyo azali kosala makambo ya mabe nyonso mpo ete afaciliter batutsi rwandais. Alors bandeko na biso mpe tosololi na bango, balobi te, pour l'instant tovanda nano calme, topesa bainformation te, parce que bazosala, bazo kosala misala ya makasi oyo moyen basolola na biso ya te, mpo te mosala eza kosalama ya makasi kuna na bandeko na biso bavrai wazalendo wana. Message na mpo na Nord Kivu oyo bapesi ngai nayebisa bino yango wana. Alors bandeko bana Somekolo Congo, toprometaki bino ke tokoka kopesa bino bamakambo mosusu oyo mingi na kati na biso baza koyeba te. Tokende na kote ya Congo Brazzaville. Na kati na Congo Brazzaville, la situation kuna mpe, Bakongola Brazzaville bayaki diba lokola kaka biso babantu. Babantu, qu'est-ce qui ne va pas dans vos têtes? Braza, Angola, Gabon, Kinshasa, yango kisi yango babwaki na kati ya Afrique centrale wana nyonso ebomi biso nyonso na bakonzi. Kutu mitu ezosala so te, bakoyebaka te, azokaba mboka na epai ya bato misusu. Hey, kiadi kibeni oyo eza pasi pasi na mawa. Allez. Vous êtes le peuple, la force authentique du rayonnement de votre nation dans le monde. C'est en ces mots que M. Denis Sassou Nguesso s'est exprimé dans l'hémicycle du Parlement rwandais lors de sa dernière visite à Kigali. Des mots forts et lourds de sens quand on sait que le peuple congolais a rarement été consulté pour des questions qui touchent à sa souveraineté. Vous l'avez compris, nous allons parler de la cession des terres congolaises au gouvernement rwandais et à ses multinationales. 980 km. 980 km de terre ont été cédés au gouvernement rwandais pour y développer au Congo-Brazzaville l'agriculture, l'élevage et bien d'autres projets contenus dans un dossier opaque de 33 accords au total. Après un échec cuisant dans la mise en place des projets de développement de l'agriculture et de l'industrialisation au Congo-Brazzaville, le gouvernement a décidé de sous-traiter le développement. Drôle de choix dans un pays dans lequel nous avons déjà la main-d'œuvre nécessaire et les cerveaux pour mettre en place ce type de projet. Le problème, ce n'est pas le Rwanda, ni l'Italie, la Chine ou la Grèce. Le problème, c'est effectivement les conséquences qu'ont ce type de contrat dans le quotidien des Congolais. Je vous laisse découvrir l'extrait d'un journal rwandais du 30 mars 2024 qui traite de ce sujet. Les entrepreneurs et autres membres du secteur privé du Rwanda ont visité récemment les terres que le Congo-Brazzaville a offert au Rwanda. Des terres plus grandes que la ville de Kigali pour être exploitée. Après cette visite, ils ont décidé d'en faire bon usage en investissant dans des activités agricoles, qu'un l'élevage en prenant note de la fertilité de ces terres. Des terres que le Congo-Brazzaville a offert au Rwanda. D'aucuns nous disent que ce n'est pas une cession, ces terres n'ont pas été offertes, que c'était une location pour 25 ans. Eh bien, pour ceux qui en doutent encore, écoutez ce qui va suivre et vous serez surpris. Entre le 4 et le 8 mars de cette année, certains membres du secteur privé du Rwanda ont visité le Congo-Brazzaville et ont découvert les deux terrains qui appartiennent désormais au Rwanda, avec une superficie combinée de 980 km. Résumons la situation. Nous avons 980 km de terre du Congo-Brazzaville qui vont être cédés au Rwanda, ou dirais-je, qui ont été cédés au Rwanda, vu que, vous l'avez bien entendu, ces terres appartiennent maintenant au Rwanda. Vous vous demandez sans doute quel type de projet agricole veulent-ils mettre en place au Congo-Brazzaville. Je vous laisse écouter les professionnels rwandais à ce sujet. Commencé à faire des affaires au Congo-Brazzaville en tant qu'entreprise Gérard, et nous croyons que nous pouvons y cultiver et transformer du piment pour pouvoir vendre dans la région et profiter des ports pour l'exportation, à tel point que nous pourrons envoyer ces piments vers le Rwanda. J'ai décidé d'y aller et de cultiver du maïs, du soja et des arachides car le sol y est très fertile. Nous sommes allés sur leur marché. Soni, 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 pasi mpe mawa. Sassou Nguesso, dans sa tête, ayebi que tout ça pour nuire le Congo Kinshasa, ses frères du Congo Kinshasa, il fallait nuire bango dans ce sens là ke aya na bato wana kuna, nayebi te, ye mo mpe amitie singa na kati na kingo. Et les Congolais de Brazzaville comme les Congolais de Kinshasa, kaka na cadre ya kose victimiser, kolela. Il faut pleurer, il n'y a pas d'autre solution. La solution, c'est pleurer. Ah ben oui, Sassou Nguesso a raison. Sassou Nguesso, c'est à lui. La terre appartient à Sassou Nguesso. C'est lui le chef suprême. Il a droit à ça. Donc, pas avec le, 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 sentiment de tous les citoyens congolais, de Brazzaville comme de Congo-Kinshasa, que oui, non, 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 il faut banga, banga, il faut banga. Sassou Nguesso a peur de personne. Félix Tshilombo a peur de personne. Lorenzo a peur de personne. Ils ont peur que des étrangers, des États-Unis d'Amérique et de la France. Donc, l'instruction, oyo nyonso France alobi, acceptez, faites-les comme ça. Oui, oui, chef, oui, patron, je vais le faire. Mpo na nini? Mpo ete ayebi ke chez lui au pays ou chez eux au pays, bayebi ke bamboka na bango moto akobangisa bango aza te. Il leur donne de l'argent, il leur bazo corrompre bango mpo na bango. Eh ben, c'est bon, mais oui, chef, chef, c'est à vous de décider, nous, on ne peut rien, nous sommes là dedans, nous, nous on... Mais est ce que bozoyeba avenir ya mboka ke Sassou Nguesso akokende? Sassou Nguesso aza éternel te, akotikala éternellement te. Sassou Nguesso akokende, voulu ou pas, mata kita, même aremplace mwana na ye après 10 15 ans, akoleka. Me mabele wana bokotikala na bitumba oyo ki Congo Kinshasa na bitumba lelo na est ya pays, bitumba ezali na cause ya babêtises oyo. Si nous avons la guerre aujourd'hui à l'est du pays, à cause de ces bêtises-là, parce que on était soumis à qui? À l'ONU. L'ONU nous a dit, prenez, vous prenez, vous ne pouvez pas aider les Tutsis Rwandais de rester là, de prendre. Et tandis qu'ils cachaient, ils avaient des agendas cachés. Bah, quel agenda caché? Bah, bon, Mobutu, Mobutu. Donc, comme ça, ils vont rester là parce que là-bas, ça ne va pas. Nous avons dit, bah, plan na bango, bah, salaki, bah, créer bitumba, pour être, bah, kima, bah, il y a plan na bango à long terme. Ces gens-là réfléchissent à long terme. Mais biso, tu réfléchis à court terme. On voit seulement na mikusa bazolo biso ba bantu. Et bango ba omona mosika ke non, tokokosa bango boye, et quand ils vont accepter, nous allons nous implanter là-bas, nous allons faire. Et maintenant, qu'est-ce qui va se passer? Il y aura la guerre. Et kozala bitumba entre les Tutsis rwandais et les Congolais de Brazzaville. Parce que bako investir, bako vanda wana, déjà bazalaka déjà na Congo, le gouvernement eya na kati maboko na bango, nyonso na maboko na bango, et voilà, bokomona oyo nyonso ekosalama kuna na kati na ekolo Congo Brazzaville, parce que les Congolais de Brazzaville sont dans la distraction totale aujourd'hui, comme bacongolais ya Kinshasa, bazopaze bateke avenir ekozala bango mobulu, surtout bana bakobundaka babitumba moko ndenge lelo tokobundaka na batutsi rwandais ebanda banda kala na bitumba. Bolanda video oyo, bolanda audio, pardon. Excuse-moi, limbisaka vraiment, nazo rappeler yo, naluka natia nanu eloko na charge. Bon, je suis naza na pause na mosala, je suis en repos là, donc je reprends là dans 15 heures. Natia na charge parce que j'ai un problème de charge, mais bon, j'ai reçu un appel là ya mboka, je appel wana. Bon, donc yokaka bien, message ya Yves oyo alingi nayebisa là, on va reparler cela plus tard, mais en fait déjà audio pour expliquer le message na yebisa toujours na na livrer pour message moko ya très important. Alors, il y a la dame là rwandaise, Françoise Jolie, epai na biso kombo na ye Murangi Murika, oyo akoma kosala na Sassou. Donc makambo nyonso elekaka epai na ye, c'est elle qui prend toutes les décisions. Donc la Rwandaise là akoma mpe makambo na ye. Bon, ye moto Sassou akendaki liboso na Azerbaïdjan. Azerbaïdjan, ye kote wana asombaka minduki et de preuve, hein, parce que moi je parle avec des preuves, la vidéo na ngai nalakisaka ba preuve. Azerbaïdjan, Sassou asombaka minduki kote wana. Donc il y a la femme là rwandaise qui est d'abord partie là-bas en premier. Et après, au moment où il y a, j'avais compris que Sassou devait aussi se rendre. Et après, il n'y a pas, il y a même quelques jours de cela, Sassou akendeki Azerbaïdjan. Donc, basombaki minduki. Écoute-moi très bien. Au moment où je te parle, c'est que le Rwanda ne peut pas payer les armes. On va construire minduki boye te, Rwandais. Donc, maintenant, c'est à travers la femme rwandaise là, Françoise Joly, qui est proche de Sassou Nguesso, la conseillère, en même temps, à moment ministre. Donc, à travers nyonso yango mpe façon oyelaki Azerbaïdjan, bawutaki kosomba minduki. Ils ont acheté des armes. Ils ont acheté des armes, non pas que pour la République du Congo, mais plutôt pour le Rwanda. Donc, Donc kozonga Sassou azongaki na rwandaise wana. Sikoyo au moment où je te parle, ils sont à Kigali, balekaki eza na Kigali. Donc ils ont profité, c'est pas biloko na bango soki ya génocide wana, mais il est à Kigali. Donc lui, il a acheté les armes au nom de la République du Congo na mwasi oyo ya rwandaise wana. Après de là, bakende minduki na Braza et ils sont maintenant repartis du côté de Kigali. Donc ils ont livré ces armes là du côté de Kigali parce que Rwanda akosomba so minduki te, Rwanda basomba minduki na France te, pays te, pays ekoyebana. Donc du coup, c'est la République du Congo, c'est Sassou qui ferme le pont pour kosomba minduki, siko kolivre bango. Donc Sassou akendeki na Azerbaïdjan ya kotindela document oyo naza nango, bapreuve oyo asombaka minduki na Azerbaïdjan. Donc message wana, il faut orole yango, oyebisa bafrère na ngai ya Kinshasa, basœur na ngai ya Kinshasa: voilà les enjeux, ce qui se passe, voilà les enjeux de ce qui se passe. Donc voilà, on va s'expliquer, on va parler plus tard, hein. En tout cas, merci. Là, sur la batterie, mais je vais essayer de charger, donc on a appelé après mon aussi, c'est ça, comme il s'est en vacances, donc on a appelé. Donc à plus tard, merci. Voilà la situation. Toujours Sassou Nguesso. Pourquoi? Parce qu'on le propose. Bako proposer ye bafesses ya basi. Bako proposer ye, il faut tout obéir. Chers amis, c'est grave. Eza soni, eza pasi na mawa. À l'âge ya Sassou Nguesso. C'est ça oyo aza koremercier bacongolais ya Brazzaville ou bacongolais ya Kinshasa ou babe na Congo. C'est ça. Donc facilitateur. Comme Félix Antoine Tshilombo, facilitateur. Comme Jean Lorenzo, facilitateur. Nous sommes au service de qui? De tout Rwandais. Et bana na biso bakomona ke avenir ya Afrique centrale est comme en danger pour na nini? Po ete trois têtes wana oyo batuti baza komanipuler lokola ba petit chien. Voilà la situation que nous traversons. Ezali ya pasi, ezali ya pasi ya komonaki ya solo situation tokotraverse. Bandeko mosusu, bapays mosusu oyo baza koluka ndenge nini base débarrasse na basystème oyo, mais Congo Kinshasa, Congo Brazzaville, Congo Angola, Congo Gabon balobi te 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 te, nous, pour nous c'est bon, nous sommes très bien là dedans, nous allons rester là dedans, ça ne sert à rien de changer parce que le maître est là, il est là, il est là pour nous aider, on ne peut pas changer parce qu'il faut rester. Donc voilà la situation oyo tokoleka na kati na mabele ekolo na kati na royaume Congo. Eke situation yango, bandeko ebele bakomona yango ezali ya pasi mpo ete tokosan sortir te. Kaka baresponsable, tokokanisaka badirigeant, bango baza konuire biso na kati na Afrique centrale. Donc voilà, eza grave, eza sombre. Indépendant à travers le monde, tel est le résultat principal de la décolonisation au XXe siècle. Or, les pratiques coloniales sont encore loin de disparaître. Les métropoles d'autrefois continuent de tirer profit de leurs anciennes colonies en utilisant notamment le langage de l'argent ou encore celui de la force. Le forum auquel nous assistons aujourd'hui rassemble les forces politiques de quatre coins de la planète qui sont à l'avant-garde de la lutte contre le néocolonialisme. Leur objectif: empêcher toute ingérence étrangère dans les affaires internes d'un côté et de l'autre, renforcer l'indépendance politique, économique et informationnelle. En tout, près de 400 délégués de plus de 50 États ont discuté de mesures visant à mettre fin aux pratiques néocoloniales. Mais avant de parler du néocolonialisme, il faut bien se souvenir des conséquences désastreuses du colonialisme. Dmitri Medvedev, chef du parti Russie Unie, a proposé une série de mesures à cet égard. Nous proposons d'examiner dans le cadre de l'Assemblée générale de l'ONU la possibilité de créer le 14 décembre une journée de commémoration des victimes du colonialisme. C'est la date de l'adoption en 1960 de la déclaration sur l'octroi de l'indépendance aux pays et peuples coloniaux. Il importe tout autant de systématiser les informations sur les crimes commis pendant la période coloniale et de procéder à une évaluation objective du dommage subi. Nous considérons qu'il est important et opportun de créer un mouvement sociopolitique international informel de partisans responsables de la lutte contre les pratiques contemporaines du néocolonialisme et de lui donner nom pour la liberté des nations. L'une des victimes du colonialisme est la République centrafricaine. Le président du pays s'est rendu en personne à Moscou pour participer à ce forum. Lors de son discours, Faustin Archange Touadéra a remercié la partie russe pour l'invitation, mais également s'est arrêté sur les pratiques néocoloniales actuelles. Mon pays continue de faire face aux pratiques modernes du néocolonialisme occidental qui se manifestent Par le maintien, sous des motifs fallacieux, de l'embargo sur les armes et le diamant, ainsi que la suspension de l'aide budgétaire. Ces mesures de rétorsion politique, économique et commerciale sont prises par certaines puissances néocoloniales contre l'affirmation de notre souveraineté, notre droit à l'autodétermination et notre droit légitime à choisir librement nos partenaires. Les participants estiment que la Russie joue un rôle de premier plan dans la lutte contre les pratiques néocoloniales. Voici par exemple le commentaire du représentant de l'Union africaine nationale du Zimbabwe. C'est un grand plaisir pour nous d'être ici à Moscou, car la Fédération de Russie et son prédécesseur, l'Union soviétique, ont joué un rôle très important dans la libération du continent africain. Voilà. Et alors, c'est le cas contraire chez nous. Aujourd'hui, on voit que l'Afrique centrale, oyo tokolobaka na kati na ko ba, ba trois pays wana na kositele bino yango, Congo Brazzaville, Congo euh, quatre plutôt, Congo Brazzaville, Congo Kinshasa, Congo Angola, Congo Gabon, eza konuire les autres pays africains. Nous avons un sérieux problème parce que l'Afrique ne peut pas marcher tant que Félix Tshilombo est là, Sassou Nguesso de l'autre côté et Jean Lorenzo qui dérange. Ces trois présidents, surtout dans la tête d'affiche, va déranger avancement Afrique. Et les autres qui le suivent derrière, baza komona yango normal. Mais tandis que quelque part, baza coincé bango moko. Banani, oh, ba parlementaire, ba député, ba sénateur, surtout l'armée. L'armée aujourd'hui, eza na kati na mobulu. Ba armée, ba pays wana nyonso, eza entre les mains de Tutsi Rwandais, pour votre information. Ba armée ya trois pays na même ya Gabon, nyonso ezali entre les mains de Tutsi. Comment sommes-nous arrivés là? Comment sommes-nous arrivés là que armée la biso ezala c'est-à-dire que nous, nous, on n'a pas de tête chez nous. Toyaka na bazoba. Comment bato baarrive koinfiltre biso, kokota petit à petit, lelo bazwa contrôle ya baarmée ya bapays na biso wana nyonso, lelo la police ya bapays na biso wana nyonso, information média nyonso bapays na biso nyonso wana eyeli entre les mains de toutes minoritaires. Ça veut dire quoi? Ça veut dire quoi? Des grandes nations comme Angola, comme Congo Kinshasa, Brazzaville, oyo tokomona na même Gabon, oyo eza lelo entre les mains de toutes minoritaires Tutsi. Est-ce que ça vous gêne pas? Toloba, totala na face, toloba na vérité. Ça ne gêne pas? Ça ne, ça ne vous gêne pas? Tokomona situation ya boye. Alors, mes chers amis, on, nous, moi, je fais mon travail. Alors, mosala wana kosala esenga bino nyonso bocontribue, biso nyonso tocontribue nango na kopartageaka, na kopesaka bacommentaire, na koparlaka na bandeko mosusu, parce que toza na bitumba, bitumba to nango ya beaucoup de gens oyo baza payé, corrompu, oyo baza na baréseaux sociaux, baa na YouTube, baa na comment, TikTok. Mosala na bango badistraire biso, badistraire biso na baventure, na babêtise oyo ke biso tokoprofite na rien. Mais ye azozwa salaire 5 000, 10 000 par mois, bakopesa po asala même sale boulot wana. Mais biso tokosenga na bino bandeko, nous sommes, personne aza épargne na kati ya makambo oyo. Travaillons biso nyonso ensemble mpo tobima na kati ya makambo oyo. Mais bino mosusu balobi, bandeko, tosala, totravaille ensemble. Oyo mosusu wana, a nalembi na nga te, nalembi na nga makambo mpe Kongo yango nalembi. Sikoyo nana kobundela yo, nana kobundela yo? Soki oza komona lelo baprésident tokotangaka, bazwa motu makasi parce que bakomona te, oui, bacorrompre beaucoup de gens, bacorrompre bato mosusu oyo baza esprit faible, bazo comprendre te, bandimi corruption. Mais tandis que bandimi corruption moyennant l'argent, mais bakokende yango mpe nulle part. Mes frères, to raisonner, s'il vous plaît. Voilà, bandeko bana somo, ekolo Kongo ezali ya pasi na mawa ya komonaka ya solo. Situation oyo ezali koleka na kati na nini ezali ya pasi mingi. Alors, tokei na France. Massive n'échapperont peut-être pas à des coupures. Vous avez beaucoup de questions à ce propos. Julien Cresson, Roman Rousseau et Alexandre Totti y répondent. Plus d'électricité, la lumière disparaît, les questions, elles, apparaissent. La première, pourra-t-on téléphoner? Non, pas pendant les heures de délestage. De 8h à 13h, ou de 18h à 20h. Plus de courant, cela veut dire plus d'antenne mobile. Fini Internet, fini le téléphone. En cas d'urgence, composez le 112. Les centres d'appel continueront de fonctionner. Vous pouvez aussi vous rendre en mairie. Des agents se chargeront de contacter les secours. Autre interrogation Pourra-t-on aller à l'école Non, du moins pas le matin. Voilà, mes chers amis, nyonso wana c'est pour mpo na nini totiela bino biloko oyo pour vous dire que France ezokokwea en faillite. Alors mpo na France ezokwea en faillite, mpo na bango bakoki kolâcher Congo te. Espoir na bango ya suka etikali Congo, uranium ya Congo bapartage yango bango nyonso, mokili mobimba. Boyokanga très bien, uranium ya Congo, bamatière nyonso ya Congo bapartage mokili, parce que kuna Mali aboyi, kuna Burkina Faso aboyi, kuna Niger aboyi, kuna Sénégal aboyi. Donc c'est à dire que bakomi na problème sérieux. Ozomona réunion esalamaki na kati na Kigali, cause nango nde makambo oyo, énergie. Alors biso baconcerné toyaki diba, bakolo biloko toyaki diba, totiki mboka na bato ba illettré, totiki mboka na bato sans tête, topesi bango confiance, bosala tokotala. Mwana ngo tobisa bino mbala kala, mwana oyo aa na lupango ya roi, mais abimi na chaînette en or. Bebi ke mwana roi ye wana telemi kosala lupango, mais ye baza koleka na babi non, e mwana ngo atelemi ye wana, atelemi wana te, mwana ngo aza kizengi. Bakopesa bonbon te, bapesi ye bonbon. Napesaka bino eloko oyo mingi, bapesi mwana bonbon: "Donne nous ça, donne nous ce que tu as là, donne nous, prends le bonbon." Mwana oyo ya kizengi akosala nini? Akolongola chaînette en or, akopesa miyibi, miyibi akopesa ye bonbon, akotia bonbon na monoko, amoni akesa: "Maman, eh, ça c'est bon, ça c'est plus mieux que ce que j'avais ici, c'est plus mieux que chaînette nalaki yango." Et c'est ça ce qui se passe chez nous, c'est ce qui se passe chez nous au Congo. Yango wana Tshilombo bapesi ye bonbon e bazozwa minerais ya Congo mpona bapesi ye miette bonbon. Toteyana bandeko, toteyana, eza très important. Bo baza komona yango ndireke te te mpo bazopesa quelque chose, akende abundela Tshilombo. Eh ben oui, y a pas de problème, allez-y, bobundela ye. Mais lobi tokotala biso na bino ere nyonso, makambo nyonso akobeba boye, tokomonaka ya solo bamingi oyo bazalaki na nsima Tshilombo, tokoyeba te lobi bakose justifier ndenge nini, mpo ete la situation bango moko baza baresponsable. Toza baresponsable biso nyonso ya kotala makambo nyonso oyo eya koleka liboso na biso. Esengeli na biso nyonso totelema yango ensemble mpo ete tobundela makambo yango. Alors toza toujours na kati na mboka France, toza kotala makambo nini eza koleka na kati na mokili. Bandeko, eza très important ke moko na moko na biso aluka. C'est encore le chien. Une grande nouvelle vient de tomber sur les téléscripteurs, les amis. Attention, c'est mauvais. Ah bah, si ça avait été bon, je vous aurais pas fait une vidéo. L'ancien président russe, Medvedev, vient de faire une déclaration officielle en Russie. La Russie affirme que le complice et le sponsor de l'attaque de Moscou, revendiquée par l'État islamique, alors qu'elle n'a pas été revendiquée par l'État islamique, c'est pas vrai. Je vous dirai pourquoi après. Le complice et sponsor de l'attaque de Moscou est le président français Macron. Selon la Russie, certains dirigeants occidentaux seraient également impliqués. À partir de là, vous faites ce que vous avez à faire. S'il y avait bien quelque chose que j'avais pas envie d'entendre, c'était bien ça. À partir de maintenant, les choses sont bien pires que ce que je croyais. Je ne vois pas comment on va pouvoir éviter l'inévitable. Alors pourquoi je vous dis que l'État islamique n'a pas revendiqué? Parce qu'en réalité, c'est pas le cas. C'est-à-dire que l'État islamique a effectivement envoyé un communiqué disant que ils avaient eux-mêmes été mis au courant que l'État islamique aurait été responsable de ce genre de truc. Ils ont, eux, partagé cette info en disant: nous, on nous dit que c'est nous. Mais voilà ce qu'on nous dit. Sauf qu'ils n'ont pas revendiqué, ils ont dit: sauf que c'est pas nous. Non, c'est des mecs qui probablement faisaient partie de l'État islamique. Vous savez que l'État islamique est planqué en partie en Ukraine depuis 2015. Je ne sais pas si vous êtes au courant, renseignez-vous. L'État islamique, qu'on appelle ISIS ou Daesh, Daesh est planqué en Ukraine, pour une partie d'entre eux, depuis 2015. Bien entendu, l'Union européenne le sait, Macron le sait, l'État profond le sait, les Américains le savent. Pourquoi? Parce que Daesh est une création des Américains et du Mossad, et que Daesh est utilisé selon les besoins. C'est-à-dire qu'on les utilise pour soit aller faire des attentats au Bataclan, soit aller faire des attentats au Crocus, soit aller faire chier au Sahel. Ça dépend des intérêts de la France, ça dépend des intérêts d'un tel, d'un tel, d'un tel, de faire porter le chapeau à des vilains musulmans qui n'y sont pour rien, en réalité. Voilà, mes chers amis, ya solo te bamoni makambo ndenge ezali koya. Alors, soki okotala makambo nyonso ozoleka na kati ya mokili, c'est là où vous allez comprendre que la situation ebandi kokoma oyo tokomona yango déjà que Félix est où? Félix est dans quel rang? Il est de quel côté? Félix est classe où maintenant? Hein? Question. Ah, c'est classé où? Na rang ya ba grand perdant. Donc, c'est-à-dire que comme Félix est derrière Emmanuel Macron, Félix est ennemi, il y a BRICS. Félix Tshilombo est ennemi à BRICS comme Rwanda est ennemi à BRICS. Et ça va bien compris. Oyo makambo Tshilombo azolukela bino, bakomona yango esika aza kokende. Donc, c'est-à-dire que tokotala mikolo ezali koya, c'est bien clair. Vous avez la réponse, vous avez bien compris que rang oyo Tshilombo azomema bino ezali rang ya bagrand perdant. E bagrand perdant wana ezali nani? Bino bato bakolandaka Tshilombo na mopanzi nde bokomona yango ya solo. Makambo nyonso oyo tobandi kolobela bino, beaucoup ne nous croyez pas, et maintenant ebandi kokóma sérieux ke ya solo bato nyonso bazalaki na nsima ya makambo oyo ya ezo elekaki na kati na Russie, na kati na Moscou, nzoka te complicité ya nani? Ya Emmanuel Macron. Donc Emmanuel Macron moto atindaki bakende kosala mobulu kuna. Donc représailles, voulu ou pas, ekozala représailles obligatoirement, ekozala, parce qu'il y a eu mort d'homme na kati na Russie, bato bakufaki. Hey, voilà, tolanda image, bolanda yango attentivement. Hier et donc j'ai pas trop suivi les informations, j'ai pris un petit jour off. Là, là, je viens d'apprendre en fait qu'ils ont retrouvé des tablettes de chocolat dans le village de Burin et Madama, juste à côté de nous. Donc la semaine dernière, en fait, la semaine dernière, on passait en taxi quand on a vu des avions. On se demandait ce qu'ils foutaient là, les avions, parce que forcément, il n'y a pas d'aéroport. L'aéroport, il est à Tel Aviv. On voyait des avions rôder, deux avions rôder comme ça, et ils ne volaient pas. On se demandait ce que ça faisait là. En général, ils aiment bien empoisonner les terres des Palestiniens, donc les cultures, les champs, ce genre de choses. On s'est dit qu'ils devaient certainement jeter des pesticides, ou alors que peut-être ils cherchaient le prisonnier qui s'était évadé dernièrement parce qu'il est de la région de Naplouse. Et là, je me connecte et j'apprends tout bonnement qu'en fait, ils ont trouvé des tablettes de chocolat empoisonnées, donc toxiques, dans le village de Madama et Burin. Voilà, wana na kati na Israël. Pourquoi je vous ai mis cela? Parce que bandeko ezali alerte, c'est pour vous alerter. Bandeko ebele baza koyeba te, à Kinshasa, au Congo et dans plusieurs pays africains, babiloko nyonso ya kolia ezali empoisonné, ezali empoisonné ya solo. Bandeko, ntango tokolobaka ke des choses oyo ezali empoisonné, il faut bobiso bandeko na bino. Tozoloba, toza koloba, naza korepetaka mikolo nyonso. Bino boza na kati na TikTok, boza kosala semblant likambo te. Botika bandeko na bino balia, ekosala yango mpe eloko te. So bakufi na bango mpe ekosala eloko te. Selon vous, il y a pas de problème, mais ngai naza kosa bino, eza baalerte ke tokoloba ke baoyo baoccidentaux, bacamarade ya Tshilombo, baaccéléré stérilisation, kostériliser bana, kostériliser bajeune, kostériliser bato tu ke bato babota lisusu te. Bandeko, bola. Chirurgicale. Les autres, il faudrait les stériliser sans qu'ils le sachent. Pour atteindre les objectifs qu'il faut atteindre, c'est ça qu'il faut. Il faudrait une immunostérilisation de masse qui soit présentée comme autre chose. Il n'y a pas d'autre solution. Il faudrait une immunostérilisation de masse qui soit présentée comme autre chose. Si possible, en jouant sur les leviers de la bienveillance et de la solidarité. Hein. C'est pas quelque chose qu'il ne faudrait pas utiliser, mais Ça devrait être présenté comme ça, mais il faudrait surtout pas dire que c'est une stérilisation. Surtout pas. Et pour ne pas dire que c'est une stérilisation, il faudrait que ça fonctionne lentement. Il faudrait que ce soit une immunostérilisation qui, qui prendra effet sur une demi-douzaine d'années minimum, vous voyez, pour que vraiment la fécondité baisse, qu'on ait des femmes qui n'aient plus leurs règles ou qui aient, euh, qui aient leurs règles complètement euh, déstructurées, complètement déréglées. Et puis des hommes, pareil, qui, euh, qui, qui soient de, de plus en plus stériles, avec leurs testicules qui produisent de moins en moins de spermatozoïdes. Mais pour pouvoir le dénier, parce que vous avez compris que le déni plausible est essentiel, si vous voulez vraiment tuer cette milliard de personnes, en tout cas faire en sorte que à l'horizon 2100, il n'y ait que 1,5 milliard millions de personnes sur Terre, il va falloir un déni plausible. Donc, si vous pratiquez l'immunostérilisation, l'immunovaccination, j'insiste, dont elle existe depuis longtemps et fonctionne très bien, il va falloir la cacher sous autre chose. Il va falloir avoir une excuse pour la pratiquer à si grande échelle et pour injecter des milliards de personnes, hein, parce qu'il va falloir injecter, si on voulait immunostériliser des milliards de personnes, il faut injecter tout le monde. Après, il y a plein de façons de faire ça en passant. Il y a des méthodes marketing, il y a des méthodes politiques, et puis il y aurait des méthodes technologiques qui seraient d'utiliser une immunostérilisation euh, qui passerait par les muqueuses, qui serait euh, inhalée ou qui passerait par des moustiques. Euh, ça, ça existait aussi. On a euh, fait des, des stratégies d'immunostérilisation avec des puces euh, sur les lapins. Donc, euh, on pourrait faire ça, propager des vecteurs, des moustiques, des puces. Si jamais une première campagne d'immunostérilisation massive euh, ne fonctionnait pas, eh bien, euh, je parle par injection, la physique, on pourrait envisager une campagne d'immunostérilisation massive euh, qui, elle, utiliserait des vecteurs animaux euh, dont le déni plausible serait total, hein, puisque euh, si c'est un moustique qui vous a piqué et que vous êtes stérile six ans plus tard, euh, allez prouver que c'est à cause de ça. Quoi. Ah. Euh, pareil pour une puce. Ah. En sachant que c'est envisageable, parce que vous avez dans génétique euh, animale, hein, mais aussi chez les plantes, les transposons, euh, qui sont donc des éléments qui peuvent se reproduire de nombreuses fois dans un génome, et euh, notamment euh, Barbara McClintock, elle, les avait étudiés dans le maïs, mais vous avez l'élément P chez la drosophile qui a été un transposon viral. C'est un transposon, je ne sais plus quand il est apparu, mais on l'a découvert, je crois, dans une population de drosophiles du Japon, et puis dans les années 40, si ma mémoire est bonne, et, et peu de temps après, enfin 30 ans après, on l'a découvert partout. Toutes les populations de drosophiles en avaient cet élément P, c'est assez fou. Même des populations de drosophiles euh, qui mangeaient des mangues pourries euh, en Amazonie euh, avaient, euh, avaient cet élément P. Donc, euh, c'est pas du tout inenvisageable de faire de la recherche pour qu'on ait euh, une, une immunostérilisation qui pourrait avoir un effet viral, euh, un effet de, de grande propagation et qui utiliserait des vecteurs animaux. C'est tout à fait possible. Donc là, vous voyez, sur l'aspect baisse de la fécondité, vous avez euh, les polluants endocriniens, les perturbateurs endocriniens, vous avez donc dans l'eau les contraceptifs, le bisphénol A, etc. Vous pouvez encourager la consommation de, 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 de produits qui contiennent ce, ce, cette, euh, ces perturbateurs endocriniens. Ensuite, augmenter l'exposition. Euh, ensuite, vous auriez la castration bénévole volontaire. Vous auriez la castration en passant la stérilisation en passant, où là vous avez trouvé une démarche pour euh, stériliser les gens euh, volontairement, mais pas par bienveillance, juste pour euh, se sentir mieux dans leur peau, concrètement, ou en tout cas ça a cette conséquence-là. Et puis euh, ensuite, vous avez donc l'immunostérilisation euh, à très grande échelle, et là vous avez tout un monde, euh, d'abord euh, par injection physique, mais après par animaux, par euh, inhalation, par exposition aux muqueuses, plein de choses comme ça. Et voilà. Voilà. Voilà, bandeko. Boyoki boyoki bitumo toya nango réunion esalemaki na Kigali toyebisaki bino nini Union européenne e lelo babengani bango na kati na Ukraine bazwi ba laboratoire ya arme biologique bakiti na yango na Afrique boloba bopartage na bandeko na bino boreve te ye continue à rêver continue à rêver continue bokende kaka bokende na bagroupe de prière bokende kaka kopesaka baguru na bino na pote na ntango topase message oyo eza baalerte chaîne na biso bamenasa yango mpo na nini mpo na nini on est tout le temps bloqué mpo na nini to atuna c'est pour vous non combien de fois babloka biso mpoka na makambo ya mangwele oyo ebandaki boye mpe nakanaki bamoto olekisi babiloko tu esala bango mpasi komona palobi bakangi mais ngai na souhaite bino nabikisa bino ke ezala boye alors bandeko ba na congo combien des usines combien de pharmacies combien de laboratoires? Oyo ezali na kati ya Congo Kinshasa, oyo ministère ya Felix ba corrompi, ba controlaka rien. Biloko omoni bakotiseli bino te mpona ko empoisonner bino. Wana lelo bosokoma eh, basala opération te eh, soki fribon eh, soki myome eh, soki nini poison bazo kosala boye. Ba jeune fille bakomi kaka baopération, baopération na kati na Kinshasa, opération opération. Ntango tokolobaka yebisa bandeko na yo keba kotika luka luka ngai ngai nakende kobuka na ngai, natiaka mwa ngai ngai na ngai na ndako nakona naluka mbisi oyo nayebi esika ewuti bino te nga kaka poulet wana te importe wana ewutaki nakende alimentation. Tozopekisa bino biloko wana. Bato balingi mokili esila, balingi mokili esila. Plan oyo depuis 2014 batiango en pratique. Oh, papa Sayala alobaki te, boyaka wana mpona kofinga papa Sayala. Ere alobi bosoutenir chaîne na bino mpo chaîne moko ezali indépendante oyo ekoki kosunga bino, ekoki kobikisa bino. Mosusu wana e nga napesi mbongo na nga ya vwama na mbongo na nga ah bon, oyo ozozwa na mbongo na oyo bazobikisa vie ya bandeko na nyonso na mbongo kamwa oyo okoki kopesa eza ndenge moko. Vie na yo na mbongo eza ndenge moko. Ah, batata, voilà, toza koloba mpona kosunga bandeko nyonso baza koyeba te. Toza kosungaka bino, oyoki biso malamu, partage meme eza molai tosali lelo mpo ate eza molai, mais vie na ye oyo moto akoyoka yango eza dépendre na molai ya video te. Voilà, tokotangela bino mosusu. AS France, AS contre France, grave révélation. Après l'interdiction de publier son livre, l'ancien ambassadeur de la France au Niger, Sylvain Itte, dévoile certains secrets terribles de la France. Un légionnaire français parle et ça dit long. Alors, il écrit quoi? Nous avons été envoyés en Afrique, précisément dans le Sahel, pour instaurer la terreur, détruire l'éducation, la communication, des vaccinés, des vaccins, pardon, pouvant détruire la fertilité des Africains. À l'avenir de l'Afrique, oui, à l'avenir de l'Afrique, pas seulement pour les ressources minières, mais aussi l'eau douce qui sera un grand problème pour l'Europe un jour. Nous avons été formés pour éradiquer la race noire, car nous voulons l'Afrique sans les Africains. Raison, nous ne voulons pas que l'Afrique se développe démographiquement. Nous ne voulons pas que l'Afrique se développe démographiquement. Batou, démographique batou. Mais sommes maintenant et je sais que je ne vais plus vivre longtemps après cette déclaration. C'est le début du commencement. RFI bar Jeune Afrique FL 24. Voilà, oyo soda oyo akendaki na kati na na kati na Niger po te bakende bakende na mission. Boyoki mission yango? Et combien sont au Congo? Combien sont dans le Kivu? Combien sont dans la MONUSCO? Combien na kati ya MONUSCO oyo baza na mission oyo lokola ndenge batiaki yango na kati na pays de Sahel? Tolobe bandeko bandeko kuna oyo mutu likolo, oyo mutu likolo. Hey, nga nalobaki, nalobi na ngai, nalobi toleki. Alors bandeko, tomikebisana, toyebake ya solo biso tokozwaka ba risque ya kotilaka bino ba biloko oyo po ete ya solo bandeko ebele baza koyeba te ke le danger est là et toza na bitumba monene na kati na makambo nyonso eza koleka na kati na Congo, na kati na mokili. E biso moko toza obligé ya koluka ndenge nini kopartageaka na bandeko, oyebisa bandeko ke ndeko tokeba, ndeko tokeba, parce que eza koya mabe. Soki okebisi bandeko te, ekozala somo mingi. Voilà bandeko bana somekolo Congo ya solo ke toyoki likambo moko tolakisi bandeko. Apparition euh, s'est produite, regardez autour d'une ville. On a l'impression qu'il y a plein de, de, de géants ou de chevaliers qui sont autour, qui apparaissent. Et ça, on va dire leur apparition s'intensifie de plus en plus jusqu'à ce qu'elle se, se dissipe. C'est une dinguerie. Donc il y a plusieurs mythes bibliques qui expliquent, qui parlent justement de ça. Et d'ailleurs, lorsque ça arrive, euh, il y a, dans le récit des personnes qui, qui, qui peuvent témoigner de, de ce genre d'apparition, il y a comme euh, une sorte de bruit de, de trompette très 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 lointaine et très forte. C'est presque assourdissant. Donc là sur la vidéo, évidemment qu'il y a ce fameux bruit et euh, le plus étonnant, c'est que là on est vraiment face à une apparition qui, enfin, on a l'impression que c'est des géants quoi. Qui, regardez, ils sont plus grands que tous les immeubles qui sont autour. C'est un truc de fou. Dites-moi en commentaire ce que vous en pensez. Voilà, deux géants, deux géants oyo toyokaki na kati na, na maloba ya Nzambe ke ba géants bazalaki na epoque ya kala et ces géants là bazalaka lisusu te, mais voilà na kati na Chine ba paraître na ba na ville ebele bakomona bilili ya ba géants eleki ba immeuble na molai bauti wapi ezoya nini eza koya konginda tokotala nanu ndenge nini kaka ye moko nzambe akokumba biso voilà matondo matondo na bino nyonso bolandaki biso bande bande ntina suka matondo oyo nyonso batiaki balike tobondelaka bino na balike na bino tobondelaka bino na bakere na bino tobondelaka bino na kosoutenir chaîne na biso nzambe apambola oyo nyonso ya solo ana makanisi ke mpo ete tosoutenir chaîne na biso mpo ete tozali na basubside te toza na bato basoutenaka biso te oyo bana bamillion toza na bango te toza na salaire te todepandaka kaka na mwa mike mike oyo bandeko motema malamu oyo bayaka nango mpo ete basunga chaîne matondo matondo epai na yo mbuta na biso mkn matondo epai na yo mama na biso ana lusakweno matondo epai na papa na biso emmanuel yeko tobosani yo te papa na biso mikael mukobo tobosani yo te papa na biso benjamin losako matondo epai na yo papa na biso makangu tobosani yo te matondo epai na yo tonton zola tobosani yo te matondo epai na tonton zola mama esperance tobosani yo te papa na biso willy na mama na biso marie na kati na dallas matondo epai na bino koko bokecu amour losako matondo epai na yo papa na biso Francis Bitodi Matondo losako matondo epai na yo esika ozali papa na biso Willy Kaenga losako mpe matondo epai na yo Nzambe apambola bino nyonso baoyo nyonso bazalaka na makanisi malamu mpo ete tosungana mpo ete tofuta courant tofuta internet soki appareil mpe ebebi tosomba mpo ete na bolingo mpo chaîne na biso ezali na sponsor te toyaka biso moko voilà matondo mingi na oyo nyonso wana makanisi ya kosunga chaîne nzambe apambola moko na moko na bino tokutani lobi ingeta ibobo ibobo.